kolanda biso kimia na kolo Yesu na biso ezala na banda kuna bino bisika nyonso bozali. Merci na tant oyo bopesi pona kolanda partage oyo. Ok, tozali tomemele bino donc Yesu na biso azala au centre na otzali kosala. Kolo totiki moma oyo na maboko na yo tikete molimo na yo atambisa biso. Nyonso ezali ya yo te tobengani yango tikete to sosola o ezali volonté na yo mokano na yo mpona bomoi na biso ebikisama. Merci. Lelo toko meka mpe kopartage na bino elongo na thème oyo ezali pe important ezali ko faire partie na vie na biso na marche na biso na kolo Yesu. Donc mongongo na nzambe donc c'est-à-dire que ko développer mongongo ya koyoka mongongo na nzambe. Question ezali kotunama, est-ce que oyebi mongongo ya nzambe na yo? Oyebi, est-ce que oyebi mongongo ya maître na yo? Est-ce que oyebi mongongo ya papa na yo? Oyo azali mokeli na nyonso. Ezali question oyo tozali ko mituna, tozali kotuna. Ezali hasard te yo oyo ozali koyoka biso na moment oyo. Kolo akosunga biso na sima ya émission oyo, na sima ya partage oyo, to comprendre. To yeba ndenge nini tukoki ko développer donc boyoki na biso na mongongo ya Nzambe. Donc tokotanga sans plus tarder tokotanga na livre ya 1 Samuel chapitre 3 Bible ezali koloba na verset 1 le jeune Samuel était au service de l'Éternel devant Élie. La parole de l'Éternel était rare en ces temps-là, les visions n'étaient pas fréquentes. En ces mêmes temps-là, Élie qui commençait à avoir les yeux troublés et ne pouvait plus voir, était couché à sa place. La lampe de Dieu n'était pas encore éteinte. Et Samuel était couché dans le temple de l'Éternel où était l'arche de Dieu. Alors l'Éternel appela Samuel. Il répondit, « Mais voici » et courut vers Élie et vers Élie et dit, « Mais voici, car tu m'as appelé. » Élie répondit, « Je n'ai point appelé, retourne te coucher. » Et il alla se coucher. L'Éternel appela de nouveau Samuel, et Samuel s'éleva, alla vers Élie et dit, « Mais voici, quand tu m'as appelé, Élie répondit, « Je n'ai point appelé mon fils, retourne te coucher. » Samuel ne connaissait pas encore l'Éternel, et la parole de l'Éternel ne lui avait pas encore été révélée. Awa, tout le monde a une histoire d'Élie, dans l'époque d'Élie. La Bible dit que, dans l'époque où l'Iloba Nzambe est comme qui grave. La vision, même la vision est comme qui rare. C'est-à-dire qu'il y a eu un silence. C'est dans le même temps, c'est la même chose qu'on vivre dans l'élo. L'élo Banzambe est de plus en plus rare. Et la vision est de plus en plus rare. C'est-à-dire que tant de l'élo passé, tant il y a de la fin, nous avons besoin à orienter biso à pesa biso ezali volonté naye mais il y a partout là les tâtonnements c'est-à-dire que bato ezali ko meka ko tâtonner na ba fausse prophétie na ba fausse vision tout ça mais na nangolu o nzambe asali biso toyo kanato partager na moment oyo ezali ete toyo ba kososola o ezali mongongo naye Élie azalaki ko sal azalaki na kati ya temple azalaki pemeni ya arche Kosala la Nzambe. Bien aimé, peu importe. Oyo zali kosala pour la Nzambe. Kote ya, ko évangéliser, ko yemba, tout ça. Ça peut être, ça peut apparaître aussi que oyebi kaka mongongo ya Nzambe te. Élie ayebaki ko di Samuel ayebaki ko disané mongongo ya Nzambe te. Malgré qu'il servait, malgré qu'il était dans le temple, mais il n'arrivait pas à banaki te à banaki ko kate ya ko disané Oezali mongongo ya Nzambe. Jean Alobi na livre ya Apocalypse chapitre 1 verset 10 Alobi atam ayoki na simanaye mongongo moko ezali koloba lokola mongongo ya son ya trompette. Kelelo oyo tolobaka. Lelo tokoloba tozali koloba ke la trompette va sonner. La trompette sonnera un jour, mais ce qui trompette est sonné
est-ce que tu koyoka yango ce qui trompette son nez mais tant wa baloki boy mongongo wana ezale ki mongongo ya Yesu Masia mais à comparer ngo lokola mongongo ya trompette trompette ezali message trompette ezali mongongo ya nzambe ezali ko bima na message quand l'éternel a koloba na message ba oyo ba koyoka nde ba oba ko bango ne ba kozala enlevé bango ne ba ko si ba kozala enlevé na mokilo mais ba oyo ba koyoka te parce que ça l'a enlevé. Okoki ko servi Nzambe, mais est-ce que yemi mongongo ya Nzambe? Quand est-ce que Nzambe a lobeli yo? Mikolo suka oyo Nzambe a lobela yo, oyoka yango ka. Mongongo ya Nzambe oyoka yango ka. Yesu Masi a lobi na yebi ba pate na ngai pe ba mpate na ngai ba yebi mongongo na ngai pe ba sali kolanda ngai. Kolo azali koloba, mais biso toli ko sosola te, toli ko comprendre te mongongo na ye. To pesi matoyi na biso na ba voix ya bato mosusu. To pesi matoyi na biso na ba sentiment na biso, na ba choix na biso. Yango tozomona pe lelo ba conséquences o ezali na ba choix na biso peut-être ya ba mariage. To yoka ki Nzambe te, to yoki mongongo ya Nzambe te, to yoki ba sentiment na biso, yango ememi biso na ba conséquences toli ko vivre lelo. Mais bien aimé, yo zali kolanda ngai, posé zali ete, oyoka voya Nzambe, oyoka voya maître na yo, oyoka voya mokili na yo, voya moto te, ya pasteur te, ya apôtre te, mais oyoka voya Nzambe. Eli, Samuel azali a confondu ki voya Nzambe na ya Eli. Bible zali koloba ete, Samuel nanu a yeba ki Nzambe te, mais abaneki azali ki na temple. Abandonné qu'on s'est lancé en Zambie. Après ce qu'il vit n'ayez pas en Zambie. Maintenant n'ayez pas qu'en Zambie te. Peli loba en Zambie et peu ça mais là qui est là noté pour na asusola. Yango moyen à comprendre voir en Zambie zalité. Moyen asusola mongo en Zambie zalité. Olingi oyo kamongo en Zambie. Olingo asusola mongo en Zambie. Et singeli na yo ozoa révélation kolo a se révélé. Kati na yo, ozwa connaissance ya Yeshua azali nani pour na ososo la voana. Lelo tozali komona ata bana na biso, ba yebi ba mingongo na biso. Pourquoi? Parce que tozali ko passe ba temps ebele na bango. Mais combien de temps yo passaka na Nzambe? Ndenge nini yo koyeba mongongo ya Nzambe? Eli, Samuel ayeba ki mongongo ya Eli parce que apasaki azali ko passe temps na ye na Eli. Yango a se familier exaki. Donc à mesanaki na voix ya Eli ya motang Nzambe zali ko benga ye a confondre ngo lelo o koti na ministère est-ce que yoka ki Nzambe lelo o koti na o komi docteur o komi apôtre o komi bishop est-ce que Nzambe ne mutalobaki ou bien zali batu nemba yoka ki mongongo pona yo mais quand Dieu appelle tant Nzambe zali ko benga yo bien-aimé esengeli to yoka mongongo wana ya Nzambe to répondre l'appel wana kolo zali ko benga yo to zali ko benga biso to tika masumu to abandonner ba vie à désordre parce que tant est komi mabe eza important ya ko yoka mongongo ya Nzambe eza important ya ko sosola tant Nzambe zali ko loba. Nzambe alobaka na façon ebele, alobaka na songe, alobaka na vision. Ma Bible lobi n'importe oyo, ba vision est comme qui rare. Ba vision est comme qui rare. Liloba Nzambe ya solo est comme qui rare. C'est le temps où t'as qu'on vivre. Liloba Nzambe est comme rare. Ba tounyos na ba réseaux sociaux. Ozoye bate nani azote ya nini, nani alingi nini. Ozoye mwona batu nyo swa liko teya, bazo liko denose. Ozoye mwona batu nyo swa liko bake, bazo liko, bazo liko teya, bama teya, kontre bwe. Mais est-ce que yo moko ozo la nangayi? Est-ce que ozo yo ka mongongo ya Nzambe? Est-ce que ozo disane mongongo ya Nzambe? Ozo ye bake oyo maître nanga mutali koloba, oyo diable mutali koloba. Puisque diable a s'infiltré, a koti kat na église, a koti kat na peuple de Dieu, pour na koti ba confusion. Soko ye bi mongongo ya Nzambe te, oko landa mongongo ya Satana, oko landa mongongo ya loup. Parce que tu ne connais pas la voix de ton berger. Eza tango yo bien aimé. O kota kat na intimité na yo. O développer intimité na Nzambe. Po na oyo kaka mongongo na ye. Soki o ki mongongo na ye te. Tango trompette ko sonne. O ko yo kape son ya trompette wana te. O ko rate enlèvement. C'est le moment ya ko discerner. C'est le moment ya ko travailler.
entendement na yo okoyo ka nzambe ndenge nini bien aimé soki ozali kotambola na pose ya nzoto pona koyoka mongongo nzambe esengeli totambola na molimo mosanto totika molimo na ye akamba biso atambwisa biso na ba sentiment na biso te mais na molimo na nzambe soki totambwisa mi na molimo na nzambe tokoyoka mongongo na ye soki totikali na liloba ya solo tokoyoka mongongo na ye mais tout ça na kati na confusion tout ça na kati na confusion toujours battre nani azolo ba solo nani azolo ba lukuta mais yesu alobi ba oyo baza ya ngai ba koyoka mongongo na ngai soko za ya nzambe okoyoka mongongo na nzambe bien aimé kotika la silence te soko zoka su mongongo na nzambe te soko zoka su nzamba zo lobela o te ebangisa yo Luka ke nzamba lobela yo, papa lobela yo, papa a oriente yo. Liloba nzambe koma rarte na vie na yo. Vision e koma rarte na vie na yo. Nzamba mene kolobelo ba vision. Lelo nzamba zali kolobelo osute. Ozo mona ba vision le susute. Ozo mona ba rêve le susute. Ozo so ba directive te. Ozo trouve yango normal. Eza normal te. Eske oyebi mongongo nzambe na yo? Eske nzambe tango alobaka oyo kaka? Tala ba conséquence lelo lelo ozali wapi lelo komi wapi parce que oyoka ki nzambe te oyoka ki bato okomi pasteur parce que oyoka ki bato moto ko koloba ke ozana don mais est-ce que nzambe azali ko benga yo ou bien abengi yo okomi apôtre okomi prophète okomi bishop est-ce que nzambe muta bengi yo Eli alobi ngai munazali ko benga yote abizonga lisusu va te coucher soko yoki lisusu mongongo wana na verset 8 alobi l'Éternel appela de nouveau Samuel pour la troisième fois Samuel la première fois yoki mongongo te a comprendre mongongo te la deuxième fois a comprendre mongongo te mais pour la troisième fois Samuel kolo abengi lisusu alobi Et Samuel se leva, alla vers Élie et dit, « Mais voici, car tu m'as appelé. » Élie comprit que c'était l'Éternel qui appelait l'enfant et dit à Samuel, « Va, couche-toi. Et si l'on t'appelle, tu diras, « Parle l'Éternel, car ton serviteur écoute. » Parle le Seigneur, car ton serviteur écoute. C'est alors que Samuel a soussolé que c'est l'Éternel qui l'a appelé. Est-ce que yo yebi mongongo ya nzambe na yo? Oyebi mongongo ya moto abenga yo? Est-ce que yebi mongongo ya papa na yo? Yahweh alingi ablobela biso. Yahweh alingi atalisa biso. Tala monde ndenge zoli ko kendelelo. Nzamba zali koloba nini? Ayebi sio nini attaque un personnellement mwana na ye. Batunyos bazali ko tatone. Comme mes cas prophétie, mais Nzambe ayebi siyo nini. Pour ça, ils allaient te ngai na yo, que Nzambe to yoka mongongo Nzambe, to sosola mongongo Nzambe, tant wa zali koloba, na ba choix na biso, na ba décision na biso, to yoka Nzambe yo lobi nini, na makambo zali ko sala. Tout développer intimité wana, bien aimé, après exhortation oyo, après message oyo, et révolté yo. Otikali, otiki silence ya nzambe trop na vie na yo. Opesi matoi na yo pa e pa ya batu. Olandi batu. Mais le bon berger, ton maître, ton père, alingi alobela yo individuellement. Alingi alobela nga pe individuellement. Na yeba ke oyo mongongo ya papa na nga mutali koloba. Oyo mongongo ya papa na nga ite. Puisque le diable aussi, il parle, il se déguise. A comment que le ange en lumière, mazali lumière te, a quoi y a peine un message na ye. Bato nyos bali ko dénoncer, tu penses que Nzambe atindi bango? Bato nyos, oyo bazali ko te a contre, Nzambe atindi bango? Mais Nzambe, azana posa, to comprendre, o ezali mongongo na ye. To sala o yazali ko se rabiso. Na komi ki ti sa. Na simplicité, pe na bo solo. Est-ce que oyebi mongongo ya nzambe na yo? Est-ce que oyebi mongongo ya maître na yo? Quand est-ce que le maître t'a parlé dernièrement? Apesi ba directif nini? Alobi nini?
il parle maintenant. Azali kolobana motema na yo, azali kolobana vie na yo, parce que otiki silence. Mais nzamba na posa lobe na yo. Silence en Zambé et bangisaka. Oyebite tala sokoza na moto na partenaire na yo. Atika le silencieux azolo baté okobanga oyebite loko ni azali kokanisa. Mais ça la kabiso bien tango to kaka mongongo en Zambé. Et ça la kabiso bien tango Nzambe azali koloba. Tout développer relation na biso. Tout en a posa Nzambe loba. Tala Eli na Samuel bazalaki na intimité, c'est-à-dire que babanaki bazalaki na bato ebele. C'est normal que Samuel a confondu Voana. Parce que tant que Azali ko passé, mais tant que Azali passé en Zambé. Oko ka Voana yendenge nini, Azali ko yoka biyoka yoka, Azali ko se laisser dans la distraction, Azali ko pesa l'oreille na yo, lito yon na moto nyonso. Mais oko ka Nzambé yendenge nini, zwa tan, na intimité, kota na ekouke na yo, kota donc na chambre na yo. Na intimité na yo, na relation na yo, oyo kaka Nzambe, oyo kaba toute, oyo kaba sentimate, toyo ki ba tout trop, toyo ki ba sentiment trop, ata onga na zali koloba, mais yo moko, kota na intimité na yo, oyo ka Nzamba lobi nini, alingi nini po na yo, po na ngaye, alingi nini, alingi to tosa mongongo na ye, alingi to yo ka mongongo na ye, mato inabiso ezali bouché. Na masumu, na koyoka, na kotonga, tozali curieux, tozali plus, tozali na posa, toyoka bloko, zo sepe sa mato inabiso, masole ya batu, meto na posa soute Nzambe a lobe na biso, et deranger mite manabiso, yo zali mwana Nzambe, men Nzambe a lobe la kayote, yo zali mwana Nzambe, men oyoka kam, oyemi mongonga papa na yote. Ata mongonga bandeko na biso, toyeba kayango, ata mongonga ba camarade na biso toyeba kango soka bengi yo oyebi deja o nani mutabengi ngai o nani parla sa voix oyebi deja o mutabengi yo me Nzambe tango azali koloba ozoyeba te tango nini Nzambe azali koloba Nzambe azana posa ozongi sa relation na ye ozongi sa bomoko na ye po alobela kayo po atambwisa kayo oyoki batu c'est bien mais alingi oyo kaye yene muta yebi vi na yo malamu. Est-ce que nous développer boyoki na yo pa Nzambe et ça ko tango sa ma na molimo ya Nzambe ko pesa tan na Nzambe ko zo tan na Nzambe ko mesana na mongongo ya koyoka ka Nzambe et déranger yo soko yoki Nzambe te Nzambe ya lobaka na ba vision Nzambe entendement wana ezali spirituel ko boyoki wana ezali spirituel. Ezali ya molimo. Donc singeli ozwa révélation le lobanaye. Po ozwa connaissance na ye pour ba ko discerner ya ko sosola. Oyo Nzambe moto ali koloba. Oyo batu mo ali koloba. Mongongo na Nzambe. Nzambe azana posa kolobe na yo. Yo lande ngai kolo tikete kolo na biso apambola. Question Zalikaka, omituna. Est-ce que na yebi mongongo ya papa na ngaye? Est-ce que na yebi mongongo ya mo ya maître na ngaye? Est-ce que na yebi mongongo ya mokili na ngaye? So na yebi te, kolo, na lingi na yeba mongongo na yo. Ya lobi, na yebi ba brebi na ngaye. A yebi biso, pe ba brebi na ngaye ba yebi, ba brebi ba yebi nga ba yo kaka mongongo na ngaye. Mais est-ce que to yo kaka mongongo ya ngotango alo baka? L'Éternel. Il parle yene da sala monoko alobaka. Il nous parle de plusieurs façons. Aye azali ko yebisa to tikamabe, to s'éloigner, to longola ma, to sokola ma to inabiso na oyo sto yokaka. Nini to yokaka? Nini to monaka? Po azana posa ko lobela biso. To se séparer na masumu, to se séparer na vignonso ezali ko pesa ye lokumu te po ye alobela biso. Kola pango la bino, kola pango la biso, ba kimia na mabota la bino. Soki bozana ba question, nous serons là pour la répondre, soki te koroka pour répondre par rapport à un message que vous avez coupé. Que Yeshua vous bénisse.